mbote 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 peuple congolais nyoso mbote bipai nyoso tubino bozwami na mokili mobimba ba combattant ba combattante ba diaspora ba résistant nyoso na pesi bino mbote ezaka ngande kona bino mama na bino yaya na bino koko na bino mama mungala nde na yaka. Nakasi pe sali mwa mikolebele, une semaine ou bien deux semaines to mona nite parce que talaka ba misala. Yango to yaka kaka, ata likambo basi ba lobeli biso to kolobela. Parce que to alo obligé a koloba. To alo obligé a kokanga minoko te bande ko nangai. Eloba liboso nanu na ngina sala nanu na loba nanu loko e. Oyo na zupe ba te bele ba lobi nanga. O mama mungala, tika kofinga, ba msusu kutubao kene koloba bipai na bipai. Kofinga kate, webi ke peple kongole bino boka musangaya. Ngana sina hebi sabino muta okanga muno kwa zate. Nga muta okanga muno kwa azate. Ndele toza na makambo wa Kongo, mutu na mutu wana ndenge na zozwe la Kongo. Nga makambo wa Kongo, ezo pesa nga liboma. Nga makambo wa Kongo, ezo sala nga pasi na mutema. Kaka kofinga oyo ngana na soki ngana fingi bino bomoni yango grave me oba ndeko na biso bazo kufa mikolo nyoso na est makilo bato bazo sopa makila bangonde bato bazo baza bien bangonde ba osana musala bien biso ngai mutu naza kofinga biso batoto za kofinga swa dizandenge bino bomona ka kofinga biso ne bato masumu yo mutu zolo banangai ke tika kofinga, lisumo yo monika kofinga. Bongo ya yo salaka. Me yo kende ke glizi. Yo sambilaka. Yo mutoza kolobalanga tika kofinga. Ngana yeko repondre yo awa. Na media. Yo sambilaka. Kofinga no moni grave. Bongo ko tonga o yo tonga kabatu. Yo ser en Christ, yo frère en Christ. Osiri saba tu kotonga muto ayena ndaku no aliye loko tanga opesa mukongo tongiye. Wane za lisumu te. Ozo change mibali lokola bilamba. Yo sera en Christ wane za lisumu te. Famia mubali kutu nandako linga kabangote mosambe laka. Wane za lisumu te. Po bino bolingi verite te. Po biso tozolo baka verite. Mutu neti ngana loba anangaka verite. Bon matabo kita, moutou ako change nga zate, soko yeli nga na koloba. Moutou soko aza mouyibi. Soki babengia mouyibi, bolobyo asingi. Me oza mouyibi, balobyo oza mouyibi. Ba fingi yote, eza realite, eza ndengon oza mouyibi. Oza lokuta, bako benga yo, oza lokuta. Oza ndoki, bako benga yo, oza ndoki. Makamo Felix asali, baloba na ete ki aza ndoki. Makamo fami tiseke ni basali biso. Talo bateke bazaba ndoki. Makamo ba politisiye basali biso na kati ya Kongo. Toko lo bateke bazaba ndoki ba miyebi basasin. Toko benga soki to benge bango balobe yo tozo finga. Ye Felix ye mutu ateki Kongo. Azuba mbongo asombi bandaku. Yenda sali bien. Me biso bato toko revandike toko finga oboko finga. Ngana kofinga soko yeli ngana koloba parce que nana arme mususu te bango bana ba minduki bango bana nyoso biso toza na arme mususu te pongana yoka bien fona lo bandenge yo zaleli lokona bido bomona ngweza kofinga eza la peka kofinga botika ba hypocrisie a lokuta ko kene ko tonga ka parce que ozala kana mutu moko boyaza kamaradi na yo taliba. Siko yo, ozo yo ka susi na ye loko la ngayi na tele me na kabango, aloke ko tonga nga, entre ta yo kutu ozo sala makambwa grave. Koleka kutu oyo nga na zo luba. Donki biso to kanga munoko, tomo na Kongo eza ko kende, Felix azo sala ba vanti, na gouvernement na bango ebimi ya lokuta, gouvernement o kabila ye moko mutu, atia batu na ye pesi ye kaka atia. Félix a zé tiketi, mouta sali gouvernement neza Kabila. Bongo ma kamande, mouna to sepela nango. Ale so ki kande mati biso. To lobi a zakati na mitema na biso bolobini ni obiso to zako finga. Bango ne bazo finga te.
Bangonde bazo finga te. Botika hypocrisie. Et ça n'est vérité, zo frappe bino bozo koka vérité te. Yango boko kosa kaka, ko bagba kako finga. To sepele na gouvernement oye bimi peuple congolais, tako bino moko. Gouvernement oye bimi. Et ça kaka bato Kabila. Et ça kaka bato ya FCC. Et ça Kabila moutou a nommé bato wana nyoso. Félix va faire si yeka kako pesa. Félix a yebi yango très bien. Hein? Gouvernement on a peuple à quoi bénéficier nani? Na gouvernement na bangwa moyibi, na gouvernement na bangwa makila, na gouvernement na bangwa moyibi. Botala na nous poste on va passer Rubelwa pour a balkaniser Congo, pour a kata Congo. Peuple congolais sont besoin de battre. Gouvernement nini ya malonga, oh peuple a ko bénéficier. Ba vandi wana 18 ans, ba sali eloko te. Na gouvernement e bimine ba koya osale eloko. Suka so kit biso tolingi tolo ba, bino ba to ba hypocrite botonda partout ti na ba église. Botonga, boko tonga batu. Boza ko loba, onka ko finga. Ah, biso tozo finga tozo sali sumu. Me ba to ba zo boma. Bangonde ba na lisumu te. Ma kilo ezo sopa na mikolo nyoso. Ma kamo ezo leka na Congo. Hein? Ma kamo ezo leka na Est. Ma kamo ezo leka na partout. Na katia Kinshasa. Insécurité na katia Kinshasa. Bazo limu isaba na basi. Bako kangaba na basi. Bakuta nino na nzela bakangyo na makaso kei. Wana nde malamu. O bino bomoni lisumu kaka. O mama mungala soka azako leka. Azako loba. Ngana zolo ba verite. Botika hipokrizi na bino. Soa diza bino bo sambe laka. Matongi kaka. Bino lokuta kaka. Bino. Eh? Maka mamabe kaka. Bino bo zosa na kata ba eglise. Mebo ako kritika abatu na hipokriti na bino. Bino kasi makami. Bino osa na kabatu ba yebi angote. Eza lambala suka. Felix azamo yibi. Felix 15% matamaske bebe lo koso. Félix a teki Congo foto lo bali kamundenge zale azan doki. Ba taliba baza ba ndoki. Eko tika la ndenge wana. Oza koyoka. Nga na snipe sabdo nga mtoka nga muno kwa zate. Nga mtoka nga muno kwa zate. President lo kuta. O bana bako zonga. Bako zonga. Bana bako zonga. Klasi gratuit. Félix, osa tana sonite, yo zongi si kaka bana classe gratuite. Otongi ba ekola ngo kombie. Osombi ba bamba tablo, bongo ba fourniture. Opesi bango, hein? O ba pesa ka ba kaye, ba biki, ba nini, tutu. Ba uniforme yo fele. Ma kamunyo sote yo fele, yo pesi. Ba ekola kombie yo tongi. Na kacha Congo ya l'Etat. Ekola l'Etat eza wapi? Ba kaye ba livre. Ba uniforme pona bana ba zonga classe. Ba professeur oso futi bango. Eh, ba enseignant. O futi bango. La kisa biso ba ekola botongi po boza wanaka. Soki kaka likambu muke. Botala, ndenge Felixi. Ae, president, wapi? Nyoso tu wana lokuta na lokuta. Obimi sali biso gouvernement ya moyibi. Gouvernement yomoko yebi na bakoro yo sinya ke zaleli bongo. Bato ba bunda na IDPS ata moko te. Na kati ya gouvernement wana bato wana nyoso bazongi ka bato ya kala. Ale boya ko yebi sabiso ke bino boko finga. Toko tele mela bino tina suka. Toko tele mela bino tina suka. Gouvernement wa peuple congolais gouvernement on est bimé tali bisoté eza gouvernement ya lokuta gouvernement on a euti na Rwanda gouvernement on a ekiti na Kingakati eza ipolitika nambe hein China Rambo ye mutu asali gouvernement on a abimisi gouvernement on a apesi et pas ya Félix Félix azata na a i o ya koloba te. Félix Azana a iya kolobata. Bon, l'on va dire Félix a boi te. Félix a boi. Omani te zo oume la. Eh. Ale tofa la totalaka. Ma kamo ya très important. Oye zo le. Oye ma longa. Obiso to zo zela. Congo ton libere Congo. Bino bako ya ko
kumi salabiso. Fe bomoni te. Bolo baki Félix azana pouvoir te. Defa wa zongi na Congo. Eh, defa ou pel sunan. So ki defa wa zongi na Congo. Siko e sali batunin. Loko la defa wa zongi na Congo, cela veut dire Félix aza très fort. Po defa ou, tango ya kendeke na Tanzanie kuna, akimaka azalak, azalaki opposant. Yango akime la kakuna. Yango azongi, Félix azongi, c'est parce que Félix aza fort. Donc ki fort ya, ya Félix ka nenge, defa wa zongi ne suko Félix abomoni ki aza mokonzi. Eh, boyo kape na usoniti. Boyo ka soni, eh? Boyo ka soni. Gouvernement ne talibiso ta. Gouvernement ne za ya malonga ta. Gouvernement ne za ya bango moko po eloko moko eko changer exacte. Pas se zo baki samaka na kishasa. Souffrance na souffrance. Oyo peuple aza ko souffrir. Ye Félix, peuple congolais, diaspora, biso nyoso ba kombata, boye ba ke Félix ndenga zawana. Félix alingi aya awa na poto. Félix atindi mbongo. Soki pande kona ye, soki nani oyo. Soki Christian Tshisekedi, soki nani. Batindi ba mbongo. Po ba korompre batu. Po ba ya koyamba ye batu ba bimebele. Peuple congolais. Bo yoka. Waneza ya solo ya lokuta te. Atindi mbongo na Bruxelles. Baka bola batu ba mbongo. Po ba ya koyamba ye. Donc po ba ndima ye komi ya kosomba. Po pouvoir na bango koma ya kosomba ya kokorompre batu. Na Bruxelles baka bela batu ba 300. Na France ba pesa soki batu ba 400. Ako kene na Angleterre. Kuna na Angleterre ba pesa batu 300 po batu ba ya koyamba ye. Eza ya lokuta te eza ya solo. Peuple congolais ne connaît pas la kazoba. Bako kamata mbongo pe ba lié na bango ale bake koyamba. Oyo bango moko bazo mona na misu. Batu bazo uta kishasa bazo ya. Baza koloba yango bien que eloko moko zo marcher na kuna ezalite. Eloko moko zo marcher kuna na nini na mboka wana ezata. Botika lokuta ya pamba au gouvernement. Dans quel gouvernement on a peuple à sepeli. Loko na gouvernement. Peuple à sepeli na nani. Na gouvernement ya nani. Gouvernement ya Kabila. Ya Chine Rambo. Hein? Ya Hitler. Ye mouta bimi si gouvernement on a. Boko kosa batu te ezali bongo pe ko tika la bongo. Ya mo soki to lobito lo ba verite. Ale boye ko tia mena batu. Bo mwana pe anga. Ngane na tia kabino kaka. Eh, mamo yo vrema. Eh? Mamo ya lemba kate. Ah, nga. Nga na kene ko lemba po na Congo. Mamo yo vrema. Bo mwana ka pe anga ngana tia kabino kaka. Ngana tia ka mutu kaka te ngana zon ba verite. Parce que zamboka na biso passe le ki souffrance le ki. Ba Rwanda bako bundisa biso na kati ya mboka na biso. Ale bino bozo mwana mweza li normal. Bozo mwana mweza normal. Soki batu balingi ba loba. Bolingi ba loba. Batu ba loba te. Nga na koloba. Félix Ndoki. Mama Martin Ndoki. Bangonyo sotu ba Ndoki. Famiya ba miyibi. Famiya ba Ndoki. Ba sase ba mbalima. Akamati mbongo atindi a po ba pesa batu ba korompre batu po batu ba koyamba ye. Bo batu ba bima ebele. Peuple congolais ba na Bruxelles. Bo telema ba kombata bo telema. Ako ya entre les 17 ou bien baba. Les 16 biloko moko a bongo. Waya mbongo mobilize batu kuna. Awa na France awa. To telema biso nyoso. Azo ya po. Aya kende ko sinyaka ba koro partout. Makambo Kabila koki ko sala ya koma mwana bitinda. Mwana bitinda bako tinda kaye. Félix aza président. Ki président Félix ezali wapi. Président oyo. Défense a teki. Justice a teki. Finance a teki. Azane loko moko te. Ako dirije mboka na ba conseiller. Oyo ya ba taliba, ba conseiller na ye kaka baluba na baluba, tout autour na ye ba conseiller na ye. Kaka baluba na baluba.
peuple congolais. Famo na bango balobi na Kinshasa kuna ba conseiller wana. Vantare ya wapi? Vantare wokopesa ngona nani? Ba conseiller wana soki ba kei François Béya apesi bango ba jeep. Bango wana ba kei na Kimbuta. Balobi bazo sala tapage na kati ya Kimbuta. Ba komo lobaka munoko mboka lingala lisusu te français lisusu te. Kaka munoko ya mboka na niveau wana alebiso to vanda to sepelaka. To vanda to sepelaka to betela bango maboko. Bango baso sala ba tapage na mbongo wa l'état. Peuple aza ko souffrir, hôpital ezate. Ki se zate? Ba chinois ba ko boma bato. Ba libanais bazo boma bato. Ba indien bazo boma bato. Mbongo ezali kaka, oya aza ko kende ko kabaka, oya aza ko kende ko pesa ka ba makango, basi, ba conseiller wana, oyebi ke ba, ba luba bozama, ba, ata kutu mobutu tangwa zalaki, zalaki boye, ta, to zalaki na pasi angosu, bien si, me na nivou yo biso to komi, eleki ya koleka, oyebi ke ba mite mama be, Félix wa mouté ma mabe ya ko sakanate. Tout autour na yo. Kaka baluba. Kaka baluba. Bongo bikolo msusu. Bongo bikolo msusu. Bako mosala ba tapage. Basi epai. Bango moko kaka ekiri na bango kaka. Mutu msusu wa koyko pusa na te. Oye baza batu. O baza bato biso toko tike la bango ta na bo konzi wana o bango ba keko zwa ya moyibi. Bo konza Felix ezana nini? Azo dirije loko nini? Ako dirije loko te, azo kontrole loko te, ba Japon anda zako kende ke bako tinda ka epa ba Rwande. Ba Japon anda zako kende bako tinda ke pa ba Rwande. Ba pesi mitinde pa kabila, kabila bengi se na kingakati. Foke neko sala boy, foke neko sinye boy, yango azako kende na ndenge na yeta, paske aza president republiki ta, kabila mutu azako komanda, mokini mwomi baba, yebi yango, alo biso tozo na susi ya mboka, na biso na pasyo biso tozo yoka, na pasyo biso tozo yoka, na susi ya biso tozo yoka, makam atelo komoke zo marche te, kisase komi na pasi telma eleki peuple congolais. Donc ba kulu na ba komi soki ba moni mwana mosa zo tambola na balabala atie mwa atie periki na kabelo na moi makasi ba yeba ba vuzunie periki wana ba kenda ngoba kimimbangu tina nivo wana mwaye muta solo lata na telefone ezate ata mutualati fantasy ya kitoko okomona ba yeba bendie na matoi ba simi nzela ba kei. Insécurité na kati ya Congo ya kosakana te. Bana basi bakomi ko viole bango kaka boye. Boye misa biso eloko ni Félix azo sala. Bana Félix asa koti na kati ya Congo. Vie sociale ya batu. Eleki kutu pasi eye ya makasi. Ale, bandeko na ye ya bakasa ye ba luba wana sentir na ye. Bango ba kosala ba tapage na. Kuna na nini notel na bango ya soki ya Beya ya ndoki wana sanguinaire wana ya François Beya. Bako sa tapage na Kimbuta. Bamo na bango baluba bazwi pouvoir. Balobi soki ba vandi na Kimbuta batu batena bazo seka bango. Ba tapage ya salite ya soni. O ba revaka te ba ndimaka te. Oye pouvoir, oye pesi bango ya ko pesa. Oye ba kombata ya peper de ba zolo bango butu moi. Azwa kite, biso ba tuto pesa ye pouvoir. Bozo ka, boyo ke lango sonite, pouvoir wane za ya ngonga muke. Alo boya ko tika, boya ko loba kala batute, na kando nga na zana ngo, po na mboka na nga kongo, yo ke lo loba langa ke tika ko finga. Tika ko finga. Mais Roxy Chimanga kufa mtu aboma yeye wana zo tambola na ye. Karini babakisa ye kutu pete. Abeta mwana masasi mwana zo kufa mwana zo tala. Teresa Kapangala kufa. Batu bako kufa na kacha mboka wana bangaba zo sala lisumu te. Muta zo sala lisumu kaka biso batu toko tozako teleme na bango. Biso batu tozolo ba
vérité alors bino boa kotele menanga na sina bisa nonga muta kotele menanga zate soka yelinga na koloba parce que na zolo ba vérité ba Rwanda ba yena mboka na biso po ba sakana na biso mutu neti kamere mutu neti ruberwa ba zui contrôle à Congo yango na Congo en toza na mibalité gouvernement on est bimi et bimi allez soit disant ba opposant soit disant ba vandi nien tozo mona ba vrai opposant na ba Venezuela ba vrai opposant bazo bimisa peuple libanda bazo ko sala ba action ya makasi oya biso kaka boye tolo ba te na Congo toza na mibali te tolingi to tu na mibali bokei wapi bana mibali bokei wapi mboka yangona mutu batu basimbi Congo mikolo oyo eza kamere na ruberwa bango batu ba obeta dada bango batu yango moni poste wana ba pesi ruberwa pona kokata Congo tango bino bozaka na baba tango bino bozaka na basi bango kuna strategie ya makasi ya bana mboka eloko peuple congolais ebika ka basi soki batie na nini basi basi ebele avandi azo sepela tala gouverneur wana nde ba sambwisiye parce que za musala na ye asala tala nde ba sambwisiye soit disant so pe azana bana na ebite tata ya modèle bou gouverneur angosu o kaka siko mikolo yo ba nomé yo basi ti ba keko piégé yo peuple congolais makambo yo congolais mibali na biso ba congolais ba ebi yango wana soka komi na mwa moyen eloko liboso basi ya mibale succès soka za ne loko te akozana mwa simoko. Mais si on a commis na ba moyen, basi ba komi ebele ba komi koyemba na ba nzemba, a komi star. Entre temps ba Rwandais, ba zala ba stratégie bango bazo sala. Po kaka Congo ekende. Pona ni ba telemeni mboka na minyembe. Ba telemeni koto kuna ya beni pona ni. Parce que ba bi richesse a Congo nyoso za na est. Suko soki bango bakati yango parce que bango bazala complicité na ba occidentaux bazala complicité na monde mobimba hein soka kei si mango tokolo banini mibali bazate mibali kaka betele eloko bango bayibika musique musique ezonga ba sepela entre te ba Rwandais hein ba Rwandais bazo sala vitesse po este wane kinte ekinde kamera yaki wana ayaki po chuchuter Félix te boza kokosa kamera yaki po na stratégie na bango ba Rwandais o ba Rwandais batinda ki ba biyo kende kote yo jouer kote wana lokola Félix aza esprit pété pété lokola Félix aza zoba kizengi akwe na mutambo wana kamera zo sala po na ba Rwandais kamera za Rwandais bakomba ba kamere bakomba ba rubero bakomba soki ba bixi mara soki bakombo wana nyoso eza komba ba kongole nana ngwa ebite kamere aza Rwande nana ngwa yebi angote peuple kongole timu kolonini mibali bazate na mboka wana ya Congo o bako telema le seul mutu kaka Martin Fayulu kaka ye moko kaka ye moko soki aza ko pesa meeting azole ba vérité mboka na biso ezalo kipe bwana bwana boye Félix ateki mboka aza koloba kaka yemo le reste tika le talibangote oyo bandoki mokolo wa pombo yebaka yango ke yo mokolo wa pombo oko kufa yoko tika bana na yo lokola Roxy Chimanga tika lokola Arma Tungulu atika lokola Chebe ya atika bino lokoba ko ko travailler na ba Rwandais mokolo wa pombo boza ebele makila yo makila okokufa makila mani sante ono zala kanango eloba wa yambo okomi lokola yokozuna makila oyo bino
bo sali na Congo. Oh, bina bo sali na Congo. Lo kondo. Lo kondo. Bina bo keko travaye na ba, boko travaye na ba Rwande. Boyebi yango bien ke Kabila za Rwande. Tuti. Ruberwa, Rwande tuti. Kamere, Rwande. Burundi. Mbaka na bino moko. Boka mati bo pesi yango na maboko ya bapaya. Boko. Kolela obiso tozo lela. Lo baba to babota kabino. Baza basi loko la bisote. Bazo boma bato mikolo so tuna este. Mutu akoloba azate. Bo vandu wana. Pona pouvoir. Baramoto azonga Congo. Kwa kene ko travaye na ba Rwande. Boza wana. Bino nyo so tu ba baramoto. Ba makila. Ba lokondo. Mokolo wa pombo. Mokolo wa pombo. Eh hey, papa. Mokolo ezali. Lushima, azale ki a flatte. Ako flatte Kabila butumo etongo popo. Bino bo kasi li wango, ezwa kaka peple. Kaka peple mouto ana droit ko kufa. Bino bo zaka na droit ko kufa. Te Lushima, asuki wapi. Journaliste ya occupation. Bana ya mboka. Bino moko bana ya mboka, surtout mokolo wa pombo. Eh, bandeko, bo partage video oyo, bo s'abonne vraiment. Et ça passe. Soko so mona ba vre ba Congolais ba kamati mboka. Ba pesi na maboko. Ya ba paya na maboko ba Rwande. I politika nambe, mwana moko ya mukie. Azako dirije bino. Azako fuka misa bino. Azo sala ba renyo na kinga kati. Azako ato pesa ba ordre na kati ya mboka na bino. Eloko ya ipoliti. Pardon bo panze langa videoye. Amona nga. Ipoliti kanambe. Na yebi siyo. Omoni ba strategyo bino boko sala. Na noko na yosoki. Kagame, soki Kagame. Oya za mutu loko la libanga. Nanoko no Kagame. Na James Kabare, soki James Kabare. Omoni likita wana bino boko sala. Ipolitika nambe. Yo uta na mboka na oya Rwanda. Salite ya mubali. Oya na basili na nzoto. Salite ya mubali basiliti na kacha baboti basiliti na kacha kaleson. Yo ipolitika nambe. Nande kona yo, oyo azalaka kubuka mikolo nyoso tu azui mbongo. Swa diza, Janeti. Ngana Janeti, tu ambula mokoti. Lipasa, na mwona na nutema paso babotami, mususu babotami, na 64, mususu, akeko, na lobi teke mbula na ngana 64, na pesi kake example. Abota mi na 64, mousou akeko bota ma na 70, mebo ama pas. Na Janeti, na Zoe, bino boye na kati ya Congo. Pabo yako domine biso na kati ya mboka na biso, na complicité ya bandeko na biso, na complicité ya Olive Lembe, na complicité ya batuana sotu ba mende, na complicité ya baza ebele, na ebi bakombo na bangote. Yo ye, oya boboto la biso Congo. Boboto la biso Congo. Bokomi ba milliardaire na mbongo ya Congo, na richesse ya Congo. Tandis que na bele na biso moko, richesse ya biso moko, oyo nzambe pesa biso, bino boye boboto la biso yango. Ye baka ipolitika nambe. Ye baka lelo biso peuple congolais, toza ne ta faiblesse. Mais ye baka kolala kolamuka. Kolala kolamuka. Butu ate yindi, tongwe talanaka. Mbula soke beti, ekatanaka. Ipolitika nambi. Bokoki, basala mokili na liloba. Peba pesa kibiso pouvoir. Nyoso toza koloba, eko salima. A kondisyon, bino bozaba kolomboka nambi. Soki biso tozaba kolomboka. Soki biso tozaba kolomboka ipoliti. Boko zalanda echec. Ata eteni moko ya Congo ekolongwa te.
moko ya Congo ekolongwa te pe ko kende te. Bo changer ba stratégie nyoso boko ki ko sala. Bona bibi no bozana force. Pourquoi bozana ko senga lisusu ba aide partout partout. Biso tozana armée te. Biso tozana minduki te. Bino bozana tout. Osoba minduki kuna na na Rissi. Osoba minduki na Corée. Osoba minduki partout. Ozana ba soda na yo. Kasongwa za wana boma kabatu. Kanyama abo makabatu. Ba généraux ba Rwandais wana nyoso tuba osala service na yo. Mais bozaka kokoka koboto la Congo te. Bozaka kokoka kokata ngote. Nzamba za puissant. Na mabele ya Simo Kimbangu. Na mabele ya mama Kipanvita. Yolo bi yo ye kozwa. Il politika nambe. Bo kozwa échec pe kalate. Échec total. Boko nuka bosala. Boko tinda Félix ke ne ko signé ba corps par ci par là. Boko vandi sa ye. Boko sala nyoso boni ko sala. Mais boko échoué. Bino boye na monde ténèbre. Roubert roya l'église na ye ya pharmaçonnerie na katia Kishasa. Oyo batu nyoso tu ba aini boidisie batu na misala ya mabe. Mutu nyoso tu bo kamati bo koti si Félix bo bébi si Félix. Bo koti si ya na makambo eliminati. Oyo ya yeba kate. Loko la zaki zengi. Loko za bolole. Ako mi zoba zoba. Azo yebe loko nini ya sala te. Me ipolitika nambe. Lelo penzana ya kipona lobela yo. Yo lobi yo shina ramu. Soki rambo, soki ramu. Yo lobi yo komo no arka siel. Yo beta kabatu. Yo boma kabatu na kacha kinga kati. Okamato bwaki batu, epai ba krokodili bazali, epai ba lio bazali. Yo menaka makila ya bato pokwa nyoso tu. Na kacha kinga kati. Me yebaka yango. Kaka nzambo ya likolo. Ipolitika nambe. Tina na suka ya mbula oyu. Yebaka yango. Nzambe wana. Richesse wane za ya bisu. Biso moko tozo sufri. Biso moko toko sufri. Peple Kongolais zo sufri. Yako yezate. Yako melezate. Bobe bisi edikasyon. Bobe bisi jenes. Bobe bisi nyonso na Kongo. Bo fer sufri ni biso. Bo fuka misi biso tina se. Na mboka na biso moko. Olivi lembe. Yo kende ko bala Rwando ye na ye. Pobo nyoko la peple Kongolais. Oya yo mbongo Olivi lembe. Bosali 18 ans, bosali eloko te. Oke doko kunda kaka bata teatre. Yo sali saka bata teatre. Batu na mama ya mokuna bazo kufa. Tozan hôpital te. Hôpital a 7. Oya ba chinois. Bo pesa konsini kuna. Ba chinois ba bomaka batu nanko. Peple Kongole bo yoka. Ba Rwande ba pesa konsini. Na hôpital eza la kananjili. Oya ba chinois. Ba bomaka batu nanko. Boko mwana mutakende ki malamu boko kama kufi ndenge nini. Komplicite. Po ba dimine biso, ba Rwande ba kola. Ba Rwande ba koma konvuka biso, na kati ya mboka na biso pao. Politika nambe. Boka nela batu. Bozu ba foto ya batu, bozu ba foto na biso bo tia na aeroport. Soki mutu akiti, boko komplike mutu. Mutu, boko komplike mutu boye ba soki aza kombata, ubiye asala kanini. Bobo maye, po mtu wana zako bunde na mboka na ye. Po mtu wana zolo bapo na mboka na ye. Meye baka. Ngana yo, mtu waza Kongoleza nga. Yo za Rwande. Oyana tatana yalo kutawa na kabila. Obo maye. Tato ya boko la ye. Aboko la yo, bo maye. Bino boye, na yo, na Ruberwa. Na ni na kameli boze bele wana bakombo na bino tel meza makasi na ebi ko prononcer ngote boye bo détruit biso na kati ya mboka na biso tozo lela mikolo nyoso butu mo tongo pokwa to komi komela ka bakisi ya ba tension di kolo ya Congo Olivi Lembe Olivi Lembe Olivi Lembe Oyo bino bako sala na Congo pardon bo partager lenga video oyo s'il te plaît. Yona mobali na yo a Rwande. Boye na Congo. Boye po bo détruit biso. Biso ba kolo mboka. Bo kamati bo utiliser kaka mwana ya kolo mboka. Félix azo sala boye
parce que aza 50-50. Maman na yaza angolaise, papa na yaza congolais. Yango Félix, a teki Congo. Bo utilise parce que bo eba ke esprit na yaza pete. Bo kamati bo tinde liye, dani kamere, asaka na esprit na ye. Akamata teke li bino Congo. Mena bino. Na ye Félix. Lobaka ka nzambo ya Lola. Oya lala kata nimba kate. Azo mwona nenge peple na azo soufri. Bino na ba mbongo. Na ba Dubai. Bo na ba société. Bo zako jere. Fami wana. Fami kanambe. Bo komi ba milliardaire. Na kati ya Congo. Eh, peuple congolais. Kamere, kamere. Kamere. Lelo na yela ki pena bino ba Rwande. Kamere. Yo ye na Congo. O ye na Congo. O tangi na Congo. Lelo ba luke li biso ba congolais. Ozo sala na service. Kamere Rwande. Peuple congolais. Oye bi keza pase za mawa. Bola ki sabiso. Kuna na Rwanda, ministre nini ya Congolais za na gouvernement rwandais. Congolais nani ango za na gouvernement ya rwandais, ya ba rwandais kuna na Kigali. Congolais, bon la kisabiso kombo na yeza nani. Oa sala kana gouvernement ya ba rwandais kuna na Kigali. Kaka oya biso, soit disant gouvernement bimi, ba rwandais na ba rwandais, ba rwandais na ba rwandais. Motu oyo penza yepona kata Congo. Ruberwa. Kamere. O musoki Moïse Mwarungabu. Yoka ba kombo na bango. Ale mibali batondi wana. Ba obe minaku. Bango nyoso tu ba Andre Kimbuta. Ba zebele wana. Bako itilize bango lokola ba pion. O ba beta kadam. Mwana wana zo fuka misa bango. Oke kuna kote Ekwater. Mokolo wa pombo. Ndoki. Moyibi. Mokolo wa pombo. Soki yo kufite mokolo wa pombo. Lobaka kabe eliminati na bino wana. Bakisi na bino wana. Ese lokumbo kote. Paso bino bo yoki sibiso. Paso bino bo yoki sibiso. O boko fer soufri pepla komi koyiba lipa. Bako beta mutu po ayibili pa nzaleleki. Ba beti mutu. Mokolo wa pombo. Sirtu yo. Yona makila. Yona makila. Boza ebele wana. Ba miyibi. Bo sali natango mobutu. Bo mvua miti ti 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 ti. Bo ye mwana wana mukie wana. Ba Rwande ba vandi wana. Eya mawa, eza pas, na gouvernement kuna na Kigali, ya ba Rwande. Boye bisabiso na gouvernement Kigali na ba Rwande. Nani Kongole, nani angwasa na kata gouvernement. Mebota na gouvernement na biso. O batu bazo sepe na gouvernement bimi. Gouvernement bimi. Poste yo Rubero Azui. Kasi poste ya makasi, o batye wana ye mutazo kontrole ba frontiere. Ye mutazo sala makamu nyoso. E amawa ale na Belgique kuna soit disant ba mama congolaise eza passe concerne au pesa bino ba mama li kamyo sote eza ale bandeli eza na suka soko mono silie ozana likamba kusala te boko la bakoko ngai na koti na komba oyo. Parce que ils ont beaucoup nanga, ils ont ça la passe. Bino lokola, ils ont la cana bino passe. C'est beaucoup moins nanga normal. Ou va nino na Porto, ou va nino na Belgique, ou va nino na France, ou va nino na Allemagne. Ous ont lié, ous ont mêlé. Yango na lobaka mutu na combat autour zo bunda. Mutu na mutu ayebi. Na yebi saka bino ango bien. Nga na muta rezo sosiyote. Mena zaki ko benga bo tu na Shekina.
nazaki ko benga ko landa ko tuna shekina ndege nini shekina to landa balianga ndo na monike ngape fo na tele yango moninga na tele ba mama congolaise webi ke bwana nduki bwana banduki na ebite soki boza ba rwandaise yeso ki penda boza penda ba congolaise solo boya ko sale la biso publicité ya kamere pona 2023 Kabila lingi suso aza la président république te. Kabila tika li doyen. Yes, siko aibi ke ba Congolais ba lingi yete. Bango siko fo ba sala makambu na bango. Kamere abandi ba publicité na ye. Kamera tindi ba tuna Belgique. Kamera pesi ba mbongo. Ba mama bo lati pe ma puta ne longi ya kamere. Boza tana soniko. Nini. Likolo aba 300. Likolo aba 400. Bo préféré mboke kene na maboko ba Rwandais o boye bibino moko ke Kamere aza congolais te mais bo lati maputa ya Kamere boko sale la Kamere publicité po na 2023 bandi ba campagne na ye ana batu na ye po na 2023 bo ndimi na bino bo sacrifier mboka na bino likolo ba miette ba mbongo bino bo simba kuna na Belgique nga na yebi ebela ba mbongo bino bo simba ya Kamere nde mtoko yako bongisa bino ubia bozo luka na gouvernement wana ya makila ya ba Rwandais bozo luka bozo mibali kuna yango fo bo sale la Kamere publicité mibala ba Rwandais ba komi ko bima na basi ya ba Congolaise likolo ya kinduma likolo ya mbongo bazo pesa kabino ba sida bo sale na penza Kamere bo lati pe bo tango bo sala ki yango po bo provoke ba kombata bo provoke bo provoke batu o bazo bunde la Congo po soki pe ya bo saki batu mayele Boko se loko na bosali angota peuple congolais ba mama ya Bruxelles ba lati bilamba ya Kamere pe ba congolaise ba ko sale la Kamere webi ke bwa banduki bwa mitema mabe likolo ba miette soko monike ngala na yo esili ovandi na ndako ovandi na ona ndako musala ko sale zate boko luka potango bokende ke kishasa Boza la libre, boza ba mibali wana ba Rwanda ba fute la bino ba flati, boza la, po, mboka na biso ezako kende. Kamere nde yende mutwa, ako zwa solution na makambo ya Congo. Kamere avandi na ba Congolais, ayebi ndenge ba Congolais ba zalaka. Kamere, akamati amemi Felix na libulu. Lelo to komi na situation yo, ba Rwanda ba nyi ba ye ba nyoko li biso ba ko nyoko la biso. Ale bino ba mama, ole to tele mato bunde la mboka, bino ba ko sale la Kamere publicité. Ba ko sale la Kamere campagne. Eh, webi ke na ebite so na kalifiye bino ndenge ni. Na ebite, kapo, na na reserve. Po ata na lobby. Muto ako sala nga eloko azate. Oyoki? Ata na yena matonge. Loba boza la 10, boza la 20, boza la 5, wana boko betanga. Mekaka mutu moko, na kando nga nazana ngona Kongo. Bino ba mama ba zoba, zoba, oyo. Boke nako sala na biso plibisite ya Kamere, tango mboka na biso ezako kende na maboka ya Kamere. Kamere azana sida. Kamera zana sida, ayeko soma bandaku, ala kamati akabimbongo, ale bino bako sale la Kamere kampanye. Hey, peuple congolais, eza pasi mawa pona biso ba congolais, ba rwande ba moni biso peato ba zo, ba zo, ba rwande ba moni biso ba tupamba, lokumo to zalaki nangwe esili, ata lelo boso tchela biso mounoko, ata tango mobutu azalaki, to aki ba toa fie. Mais lelo tete koloba nini? Wo koma ya mobuta bomaki mboka na modelo to komi nango lelo. Boza la pena nduba tutola bana verite. Ba yena nduba ba bomina no inito mobuta tike la kabiso. Lelo to kabwani. Pasio lelo ya na
Congo. Po pasi e ana mokili mobimba ta awa na moko tuvandi pasi ezali crise pe ezali. Ata mobutu ango ava kende pasi ezalaki. Na modelo tokomi nango sikoyo. Na modelo tokomi nango sikoyo. Oba Rwanda ba yeba yibi biso nyoso ba kenda ngo. Ale likola ba miette. Ba kabela kabino ba 300. Ba flata kabino. Bosa la publicité ya kamere. Pona 2023. Kamera koma president ya Congo. Ale kabila vandi kaka wana na telekomanda za ko dirije. Ale bino penza ba femme congolaise. Soki ba mama zairoise. Na mboka Congo. Mboko ya biso na ngana yo. Oye ko lata maputa soki triko soki ya nini. Po sale la kamere kampanye. Eza mawa. El moko. Donc eza pasi. Eza pasi. Po na biso ba. Soki ba kongole. To ebi nini teto sala. Gouvernement ya mwane bimi. Ata opoza moko te. A pan Martin Fayoul. Mouto a lekaki a lobi. Eza la nakati a la mouka. Jean-Pierre Bemba. Aninga nakate ti 3 mois na yeko si la kaka boye. Eloko moko te. A le soki tolini toloba. Ote, ote, totale, tokotala tu a peuple kongo ti suko bino bo comprendre kate. Bon comprendre comment comprendre comment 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 comment